expliquer ba fanatique soko za yeka moseka ya bibishi ya ndako mais peut-être faire na plateau pour que to beta li solo oyo monde entier ba kolobela yo papa ya bana na yo mobali na yo na télévision koyoka ba déclaration nyonso oya sali pona moseka na ebiti zongisa biso na lisolo papa ya bana na yo mobali na yo bozalaki qu'est-ce qui a fait que et comme na télévision toyoka nyonso o to komi koyoka o komi ko sala pasi voire même et pas ba fanatique na ba maman o baza ba même génération na misusu mikolo o ba sepera na ba papa bana baleki. Merci Barezi na ebisaki yo na osala émission parce que ça bande ko ebele na ministre to ba o mona nga misu baza desi pourquoi maman Moseka répondre pourquoi dans baki il faut na sala émission mais na zaro zela tanzambi si nzamba permettre nga po yenda za maître ya nyonso na baki opesanga temps na loba na yebi moi si moko na bible babengaka ndumba parce que loi ndesengaka bongo oya kosala kobima na mibali misato mine bakolapide ye baboma ye mais za mutu moko yesu masiya yaka akomaka na mabili alobi oya sala lisumu te je crois mutu moko azwaka courage ya obamba libanga je ne suis pas venu ici pour condamner batu oyo condamner Maman Moseka parce que bango bayoki bible ezoloba la foi vient de ce que on entend alors tant bango bayokaki ya faute na bango te ya mibale pe na oloba na ba chroniqueur na ba chroniqueuse o bazwaki ta na bango ya kokotisa pilipili pe mungu na likambo o bayebi te bango pe na osengela bango ka bolimbisi parce que ba osala na bango musala la so balielaka alors il faut ba bakisa émission na bango normalement ce que y est l'ingité je crois ba mona ngo du blabla coup de chapeau na musala bozala ko sala mais conseil ka lokola ndeko na bido congolaise que tant que ça la émission yango tant que vanda qu'est-ce que conscience na bino reproche à bino te na likambo moko songolo muto to boma est-ce que ça penza bongo réputation to baby c'est ça penza bongo ko zo temps ya koluka peut-être na privé na bino bozui ba abonné bozui chaîne na bino etalami makasi est-ce que boyebi muto wana peut-être azolela peut-être ne loko bino bosala ki akokipe ko se pendre ou bien akokomela pe poison ko ba mokile yininga na kufa makila ya muto wana est-ce que ekoza na mitu na bino te wana ezaka comme conseil c'est à prendre ou à laisser. Papa Barezi, ce qu'il est là dans l'équipe Netando, on a qu'à répondre à YouTube. D'abord, mon président Elombe a dit sanga binga na comprendre YouTube eza place ya ko ya eza justice. Place ba compte à rendre. Eza place ba compte à rendre. Mais ce qu'il est là dans l'équipe Netando parce que les Kambango et les Kiawa. Oui. Na ovanda kimiati batu ba batika eza mo pepe koleka nango moni ya Moïse Mbi était je crois pasteur respect bien na papa Moïse Mbi soki azaka lo batemi azwaka malobate sa bavuka Mike Kalamba eleka boy Mike Kalamba ya tika kata kolo même kola lo baba bapesa ka raison voilà na lobi te que na condamner l'autre ou pas mais le kola ngali to ida mema ngo pe na bonzambe mutu na mutu atira ka par na ye tango Mike Kalamba ya lobaka ainsi de suite na ebité na kovanda kimia eza motakala te na sali film soki ya nini te eza likambo yo tata ya bana na ngai nde aleki na TV ya lobi eza mwa pasi po batu ba mona nga malamu mutu nyonso condamné parce que bozala na ye mais bandeko botalanga eloko na l'équipe na ebisa bino ava bobomanga ndeko na bino Maman Moseka boyokanga na eko kosa te na eko se laver te na yete po bopesanga raison mais vérité ezaka ngandi mona oloba so na kosa mokeli ayebi so pe na kosa te nzamba swaka lokumu mais na intérêt ya kokosa te nga nakutana mobali papa Nico na 2001 azaki non trop coquette mokie alindinga alandanga ayebi modelo alindelanga pa Nico aloba na ngai na oluka mwasi na bala parce que nga barezi vi lokwa mwana mwasi basentaka ngai nakomi na zemi
na boti nga na bota te ke nazalaki nde bato mosusu baloba na bota jeune fille mwana moke non nazwaki zemi na 19 ans na boti na 20 ans donc na boti na 97 naye kobota mwana ngai ya liboso alors naye kotala vie na omema ngo ndeni basi basente nga ya mwasi mwana nga mwasi tapesi mbota ya meshu ntango naye kokutana na papa Niko alobi na olingo na bajete na olingo mpona bala na taille na bi oui mais à ton âge okopose la célibataire te abi oui naza ya mwasi naza pe na bana abombela yenga te papa Niko akosanga te mais alobi j'ai une femme oyo azokowa merde nga eza nazolinga natika ye naza besoin ya mwasi en tout cas bamama bolimbisanga nalingaka papa Niko na facilité te ayebi alors ekosala ntango azoyebisanga bonga mibali bazala lokuta ekomi so abengi nga le mosusu tovanda nazwaki ka aza motu lokola alingi nga tovandaka na biso me na konte eteki abala ngai boye ekosala so tokutani na ye okomwa boye mbobima boye pine etoboki nayebisi nini mwasi wana boye na boye atuka bolimbisanga bandeko naye vraiment mingi te natanga kombo ya moto akufi aza suna bomoi te na akize ye mais en bref nakoki koloba lelo soki nga navanda na papa Niko eza mpona mama ya bana oyo bana baofinganga eza mpe comme conseil boza basi olanda ngai bana basi oyo baleki na nzela peut-être mama moseka aleki aovivre na mobali soit disant ya motu soki mwasi wana aza zuwa koluka ye bambanda là je vous dis mwana mwasi ana libala nesila te surtout ka so mwasi azofinga azosala makambo ebele en tout cas libala ne yaka so makasi nga lelo so na vanda na papa Niko lelo na koma boye eza suite ya pauvre mama ya bana wana ndenge aza kosala na nga kolanda kofinga place nyonso ayebaki ke moseka solola na mutu boye place akokende naza étonné bana na ye koleka na télévision koloba azaka kokoma voir même na mutuka papa na biso insanité moninga na prendre insanité na ndako ya libala ofinga tellement na kangi motema na moni sané de trop nga pe na komo répondre papa toza mutu makasi yango mobali ya olingo ale mobali yango na mukuto avandisi yote obana ofinga mwasi no komina mutuka so mobali yango pe na mutu ne salaka aoboya yo aba po aza mwasi te po azo provoquer boye ndenge nini te toloba vérité je na souffrir na kati ya makambo oyo makasi alors naye kobelisa papa na ngai nga nauti na famille ya pasi ka nde bana ne baoloba nauti na nga na famille oyo mutu moko te peut-être okotiela motema mais avec nzambe ayeba kopesa bato position ntango pauvre papa na nga akufi nazali kaka na papa Niko ekosala kovivre tovivre naye kokoma na zemi ngabi voilà après 2001 on a parlé comme bobandi déjà bolingani pe nazali pe na ba dérangement à poto abina nganga na bina obala yo ngabi siko tant on a ba menace pe ya pardon maman c'est kanaka tiote to mais un peu ko aider na bato barotala après avoir na 2001 à lundi on des akamobala olinga mwasi et puis boyo olinga na nini ndako nzimie penda pour que beaucoup m'appelle na même ndako na 2003 vers la fin 2003 début 2004 voilà de tango na kokoma na zemi alobi mais zemi muzula ki avant beaucoup mandako moko oui d'accord abino na koki ko ngana mukolo il faut na zwelo ndako natalaki pe vie ya famille nde naza ko vivre na nzimi aizwelanga ndako na buta je crois 74 ou 76 pa ba Nicole na rond-point Willery je crois deuxième parcelle na komo vanda wana azwelinga ndako na bi basente nga lisusu yamba mibale na yeko vanda na papa Niko to vandaka na olobeza vérité papa Niko na yeko mona sikoyo comportement na ye papa Niko aza mobali moko ya zuwa bible ezoloba notre Dieu est jaloux mais il y a des eza na ba jalousie oyo ezangisaka moto bomoto bazou ebandi kose manifester kobeta ngai des fois la mosusu na koki kovimba baotuna nga nasali obo na bite na tutani bibishina boye mpo na ninga bite problème te na bombaka
pour na bila musu mobali a changer et ko sala mana ekuta copine nanga moko boye Valentine banyata aye ko yebisa ngai abi mbanda no pe azara na zemi ngabi te ye na mobali baza processus ya koboya na zemi te parce que mobali a lobby baza déjà ya ba séparation parce que na mona pe ba scandale moi c'est à sala ya on a oloba na okosela mo weiti et à son âme mais lokola bana babimisi yango nazali pe ane tension kotanga même pas comme zo senga bisolo ngo pe kombo nezala tanga komi na zemi kabi asa zemi ya solo na tuni mobali awangani na koka même ko sa crise kabi nzambi na ko elisu na libulu ya pana yo pozaka na zemi pe kuna zemi yesko zemi ya munene nga na mwa baby les preuves en que tozana mwana nga liboso na mwana na ye ya suka basa la différence je crois à 5 mois pour y a bota na mars nga boti na juillet donc il y a 4 mois to comme na biso ko vanda natali na bi moni mwasi ba rezi mwasi akoma ndumba lelo so aboti na mibali misato na tanga binzambe na ko kota lisu na libulu aboye na vanda siko maman c'est capable oui. Vraiment beau bato bon rôle bon que so kata ya so expliquer na obungisa ote mais na nga pour que ça la que to yeba pena mo ba détail belé Nathan oyo papa Nico azalaki abane kola la pena yo na même ndako jamais abando azula yo ka ndako ayaka kendaka na ye OK abi azako protéger nga OK abi so na osala boza pour na protéger d'accord alors comme so na yeba ka mwana ni moko pai a Hollanda aya ko tokelenga ndako na 1 heure abi aza bezo to solo la nga bite kende yaka na tongo wana ofute ya na buta na tongo nango bayana papa bango atie na sima na mutuka abi oyaki ko betela e porte na ina yebisa e makambo elaki ako koloba te je crois betaka mwana à l'époque esili moko musu na le kaboye ba jido kamo mibali telemisinga na yebisu bango te abengi mamu seka moni biso to fuya yo to fuya au pena to sala o mabe mais vite qui témoignage non to ko quitter to yebi oncle no boye to yebi boye na kasavu na sport na coin ya sayo mais vie de asa papa leki na pesa ka katiere de tout donc oza mwana na bango en tout cas oyebi ser boye atinda ki boye to sala boye na bia solo mais zala kaka na kobiba te nga bisaba bo mezate wana kutuna bazeni na leki mbangomba tipe na bota kobota ngeza kobota moko ya do miracle so nzambete ba salanga opération moko boy miracle courir kenda ba ko pelisa groupe ezo salate donc ba tonganga pota moko boy donc et après au mona mutatinde le message abi monelo na salio eza premier épisode so tiki mobali na ngate OK alors na ko bota mwana wana Nzambe par sa grâce mwana pe abota mi bien abota mara na pied bo lokola obaluka tokendaka pe hôpital kofinga mikolo nyonso moni ndo oboti koka boye na boye mais loso otali mwana wana aza intact so na okota bino na ba détail oyo pour dire que parce que babenga mutu akisi na bota mwana pied bo mais mwana nga lelo Nzambe asala ngolu oyeba te ka bota mabongo mais et moment donné na ekomona bango bayebi oyo ekomela bango donc Nzambe aza so ba osalela nga likambo ezongelaka bango ay ko vanda pendant 4 ans na bino obota te parce que na ekomona comportement mobali et puis jusque là départ bachazo divorcer pété na comprendre que tout comme mibali donc naza pena na position il y a deuxième femme sa femme est là moi aussi kapé naza wana to ekolonga wana to ekozanda kuna ikelemba 76 78 ou 76 na ikelemba na kasavu to zwinda kuwana to vanda ikelemba ndeza ki sous somo apexanga théâtre na sa théâtre to batu bayebi na kata théâtre pour na mobali oya prometa olibala te na ndima na vanda kuto ta na bota na singa desko potika ngai na zongi na musana ngai bina yebisaka au théâtre pa na ngate bon na yeko ndima na vanda na ngai bongo na bi ba senga confiance pas mobalité moi c'est méritaka alors na komi ko za ngai Nzamba sunga ngai a comprendre moi c'est nini azana ye na yeko comprendre les ndinga mobali tant na zo sabili les ndinga mobali na nyo kwa mina maambo na vandi na eta na bi mobali yango pe na oloba na oboye te na sina botine mwana déjà abota liboso so na tiki na age obota
lobi na kokuta na peka na mobali oyo otalisanga pe bolingo na koyipe kokosama na koma susu na mibali misatu batata misatu oui na comme na calcule la vie na ngai na bino na vanda na ngaka nayi à vrai dire papa ni kwaza mobulu te mobulu abasi te mais papa ni kwaza na zuwa oyo ko étouffer moi siti au comme na niveau 0 pe au craquer au kufi alors na ekotala zuwa eza ko pexi moi si boy salela eboy voilà te ya sala te pa ni kwaza oya lobi yango sala dans la dictature en fait dictateur en fait na on loba vérité aza mobalo na vandi na batu bayebi se kasi moi ça la théâtre te mais salela ya taboy batu bayebi o bayeba ndako nanga nga mutu akisi nga munazana kisi na bite kisi on akenda kozwa esunga te pa niko asalela apesanga bomengo nazalaki nango besoin nga munazala na kisi esala te ke pa niko boya pe mwasi yango penza c'est que kisi on akenda ozwa ya mabe bande kwa va yo finga bolanda nanu na o répondre non maramba kisi ouais ngai na botami na famille papa nanga za pasteur eza te ke so botami na famille ya bonzambe okendeka apeka bongo lokwa jeune fille natambisa vie pe lokwa ka ba jeune fille les preuves ane ba sentenga na ekolinga mobali ya mutu mais nazali ne loko moko okeno na obanga na bite o eza lisubi okeno na koyi kosimba kisite niko yebi tolongwe na ikelemba pena nde na yakoloba na boyi mobali na telinga habita ovanda pe boyi 4 ans age epusana na ezwa zeni na bina bota kana mobali omba moko so na oboya kai na obota sute OK du moins na wana yo moko conscience na calcul du moins na boti na mibale c'est fini na ezwa zeni wana nde zaki liwa na kota mama ye mona P5 bato bayebi na tikala boye au moins appelle ba menace de momoni yondo okomi kala to okufa ngana bina okufa te donc maman Seka si je comprends bien déjà vu que mobile déjà pour ça que genre que baro divorcé na moi c'est divorcé té oyebi ke bazana bango mais on dit mino ka ke na fanda na pour déjà na dimaki na sina boti pe voilà OK tout vanda OK en tout cas to eko vanda na etala na bi ata na osuka na bala mibali te na bakisi mwana ye moku to ndenga zo landa nga zala servi na bi se na za azemi alors zema mweza bitumba na loba te na koma kizengi batu baye mam na loba so nazala na kisi ba resinde nazate de to solo lati mais na bima na mama yemo na dolarène na vitamine calcium nde na melaka par des prières nde na bima na zwa makolo na koma otambo mukolo na bota batu nyonso batia ba genou bakomi kokumisa nkolo bandima tenga na obota pe na osimba mwana na zana ye ona boti na niko wana eleki na olakisa ka degra bitumbo nga na leka bana mobali na ngai c'est tout à fait normal balinga na bango ngate soit disant na yako bebisa kimia ubazala na mona ndako mais bato bayebi avanga na ya ni kwaza ofutela na kauka bayebi bitumbo bazaka obunda wala nga na ya te o bayebi famille ya mama Odile paix à son âme maman Odile de son vivant so que alandinga même pas na biso ofinga nga na tikala ko finga ete